que les rois, très bien, raison à mon tout temps. S'il vous plaît, le jour où on a mervé na chezolo les colons, na koufi, où est un message nanga? Na ina mona garçon na matanga nanga te. Na lingina mona ye achata zolo na ina matanga nanga te. Même s'il doit, il doit m'amener les enfants na matanga ayati. Ba assistant social, ba zwa bana nanga. Ba memelanga bango. Son na famille te. Qui ne mette pas zolo nae na matanga nanga parce que de mon vivant abominga déjà. Alors na matanga nanga no linga jamais aya. Pour nous en la défense te, défense etika la vidéo nanga. On a sali. On a sali. Et ce mon amour boyokani bofanda pona bana muna muta na chambre ne oyo luka alala yo kaka pa comme son instrument sexuel na ye o boy na yo o lobby o lingite akomi ko finga yo alors les insultes très graves ya mona ngalo ko azoba nyonso ele kan na réseau na opanzele sou makolo non na za mona mukete tozo fanda pona mona Toyo kanaki a rozwanda kunaye akei to sunga na pona bana. Me oboyi e komi ba insulte. E je suis une maman, je peux pas permettre cela. Ya wana ebisi bino na matanga nanga atika la koyate. E awa na mokilio de to futaka. Na sali sou deuxième vidéo liane ki sika o loba ke o sela nga wana. Kende ko sela nga kisiwana oyo linga ke bo onyo bomanga obe ko kota banda ko nganga kende alors na sur vidéo ko tambola bo bo mo na pour toi azala na matanga na nga te merci beaucoup kande na bise bino do tchana se pona mwana et il est là ayo kamanga na loba. Et famille Bagouma, c'est pas moi qui ai contacté votre enfant. Yé mouta contacta kinga, pona, mwana. Et azana ndaku, toi na deux chambres. Moutou na moutou, oh là là, na chambre na yé. Ngana mwana, bino toa mwa sa moubalite. Toza mwa sa moubalite, tata kou na azoba, na roke o zonge la mwana bino te. Jamais. Jamais parce que comme ça, le roi instrument sexuel naï. Pour que l'ingo rezala en souana te. Alors, boti ka kwa mbete nga. Même la TikTok boti ka kwa mbete nga. Mervin keba na ye, boye na boye. Pour naza zo bate na moukolo. Naza vraiment moukolo, na ye bilo na osala. Et baba gouma, moi na bina boye binote. To kana ki na ye, 3 mois, 4 mois, a ozanda kou na ye, mette o souana pou na ban. Son a posté en kaka parce que moi na bina ebisinga son a chaîne na réseaux sociaux alors que simbela nga kisi a bomanga après tout ce que je fais nzambe nda futaka et le karma existe ka awa tout ça dans la mia avec ton mema na TikTok ton mema pour ton luka solution na internet mais ton mema ka pour na opesa ba tous les sons donc c'est ça, bino bat bolo ba. Non, non. Toi, bas zo batte. Toi, baton. Pour épanzana trop, même famille ne benganga, na tchaya na bongo na kisi, fais na saka vidéo pour baye bakke. Naza moi sa mouba na yana bongo, te tozo sunga na po na moana. Dans un mois, deux mois, a okende. Non, tikala, na banananga, mais à osa la proche pour nous sunganga tant que mi kolo ba adulte, ton yito ke na maramou na justice tiens. Et bien, sobo Monica Batou, ma goda. Donc, bino bo ba fi oyo, mo ba ya sali o ma be, o panzele ma kolo. Moi, je suis pas comme ça. Yon ba comme ça, bino ba instrument sexuel. Bo linga te. Ne ma kambo e kenda ki jamais o ko lingo panzele mo ba li ma kolo. Non. Non. Luka ba clé, so bon enda kou mou bo parte ba chambre na bana, po ya zan na situation, te fwa zwa moussala. So a zwa moussala, nda ro kende. Yangwa na za oblige a ko accepte.
Mais la roue que n'a pas été jamais. Net. En tout cas, vidéo bout de mon nom. Chaîne YouTube n'a pas été. Toya Rosola, dans sa live à Toroyo, Kuna. Bomoni, papa moi na olobate, il est malin. Avec les internet et contre la TikTok, il y a un bomoni à l'obité, mais so boyoki, nda zoni nanda kunda o finganga. Et puis so boyoki ni kabuni ni ponani ni o finganga. Basinio so bokolela. Bokolela, bokolela jusqu'au bout. Alors, kande boebi nako expliquer bino. Nga na benga ki ete. A benga kinga na chepe na se pour na bana. Toza na de chambre. Mais famille ne bazo finganga. Na chia na bongo na kisi. Ye moko. Makamo ko uto le kawa. Na boi na nga bande koko. Ogo ndima degre mouta ofingi na nga talor. Nako ya live bientôt. Nako ya live bientôt. Bande kwa basi obotikali. Okabwana na mobali no inane ko bengi sa ete. Ko bengi sa ete. Parce que inane ma mwebele changeaka. Akomi na ma mentalite na e, yo komi na mentalite na yo. Kaka po na bana, nenga na ofinga. So woki pasi mwa mobali azo finga nga boko ka mwa. Na 2 mois, bande ko n'oubliez pas, 6 ans, supporter quelqu'un, bo salangote. Menga, na salango. Et azongi afan na malembe te, degra ko finge la nga so bo yoki, bo lela. Et ton gande na makam na TikTok, na yoka, na yaka na ote pona, bo yoki na nga mawa, bo se na nga balay, je n'ai rien à voir. Na yaka pona pe sabino leçon, et a TikTok na nga. Eh, pour na pesa bino leso. Et puis on a tchéye. Pour la kinga. Bobo kapi ma mbo la kinga. Na live o toko salaka. Abi, a obomanga. Yangwana, na oloba. Lelo son a koufi. Elbe, a tcha makolo na matanga te. Parce que, na vivant pour abominga déjà. Son akoufi oyo li late. Ata mwa nanga bebe, assistant social, ene na matanga. Ou bien son nana famite, assistant social, son famille nanga za, bayan na bangou, ou bien ba kamarade, ba connaissance, bayan na mwa nanga. A pousa nana matanga nanga te, ata 10 ans. A pousa na te. Oza parole nanga, parce que son a tchezo li kolo, mouta olo ba yiswa azate. Men na koya life. Na koya life. Bolongo la nabino naza zobate. Naza zobate basse bebo koma ba instrima sexuel a mi bali. O kabwana papa mo ana yo tala mo no panzele makolo. Ma no sakana na yo. Nga la fanda 3 ans sa mo bali. Yadon mo bali ako sakana ngate. Na nivou to koma ki. E lo ko sa ma yosu na katrete makolo ngate. Jamais. Jamais maman. Alors. Bo s'abonner na YouTube. On a besoin 1000 personnes. Pour na sa la live. Kuna to sala live boko yoka makamso boyo kite histoire nanga epe sabino mayele epe sabino leçon botika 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 bofanda bomilo histoire abatango yaka na réseaux sociaux po epe sabino mayele boko ya place muninga ko ete ozana bolingo no boka bona inane ko bengi sa yete ko bengi sa te imagine toi et puis bon ça l'erreur on nga na salate ko zwa mobali en charge ne faites pas ça bon ça la ngote bino bangulo a réseaux sociaux. Ngano, Antonella, merci beaucoup, hein. Merci. Ariel, merci. Tout le monde, n'a bossé un coup, ça veut nous remercier. Bah, y'a Ange, merci, la bilamba. Bossa langote. Si vous écoutez, bolela. Bolela. Y'a 2 mois,
boka moi. Parce que nana moyen ya ko enregistrer te parce que aboto langa téléphone so bando finga nga. Seul moi zaki na cha. Ezeka tonga bando kumba pona ebike wana aboto langa téléphone te. Yanga bomoni na sali bongo. Yanga bomoni na sali bongo. Seul place ya ro filmé ezeka wana pour famille tika ko finga nga mama eso muno za mwa libumu modèle mobali ya ofinga yo na muno za libumu bino basi bondi mate pona nini po oboyi na yo oboyi nini tokoye bango bientôt. Ça comme il y a niveau avec que c'est la nga kisi. Bon mon petit na fandi calme na lobité. Eh wana ayebi ke na filmé pour na ebi ça qui est. Na filmé. Na vidéo na lobé l'autre. Mais makambo ezé belé. Ezé belé basi bozoma yele. Bozoma yele mobali ko sakana oté. Mobali ko sakana na yoté. Parce que mobali hein, akola la ta mutali boma. Faut yon moua sur sa ferme. To so le belé, hein? To so la pende belé. Et puis ton noyan ango, aïe sa pour na compassion na binote. Noyan ango, po bozo ma yele. Na kanda to anajej. Bin ba sou nan ba botika mi bal bongo. Non, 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 non. Awate. Awate. Monde eza na reconnaissance a ta moukete. Bande kwa ta moua sa zakama bena 2 mois. 2 mois. Si qu'on déjà peut te dire que toi moi c'est la mobilité. On force la nini. Son aboye na boye. Comment finga nga? Comment quoi humilie nga? Naza moutou. Naza moutou. Moutou koko quoi humilie nga te o finga nga. So ki bo yo ki passe moi mobile ato finga nga boko lela. Boko lela. Ya ni nyango. E bon gata boko ten loko Vanessa na mobile ne boko ten apoto me yo. O sali makambu pona muta finga obongo me na regreta kaka nyonso yo ba pon e o fi réseaux sociaux no keno mama na ngesa ebisarango mawe zangambo mawa ezangambo en tout cas